Mimoni sa zamena bolingo ho sunga Africa zamena bika moi eh Mimoni sa zamena bolingo haleluya Mimoni sa zamena bika moi sunga Africa zamena bolingo sunga Africa zamena bika moi. Yo soy bona.
belemi na belemi na kiti ya bokonzi bwayo kosenga molimo sotu atunisa omoi na nga yolobaki na bankoyo bakoluka yo komimoni sama nasengi molimo sotu na yo ete asimba Pesa elanga bikamu oyo bato ba kosala te. Oyo lobaki ete na bao nyonso bakoluka yo komonangisa. Nasengi molimo mosantu na yo mpe loboko na yo na bomoi na ngai. Omimonisaka na moto mpe liloba na yo ezali nde mopanga monene. Saka satana Beko kata minyololo nyoso Yonde ose kuisa kila zalo Oyo asila kiko pola naliwa Yo zala kama kambo ya somo Kweke yo zanza Bomoi nangai esimba mana Yesu
mokote ako kiko bebi sayango welingi azwanga ya matana likolo po aboto langai na maboko na Yesu masia loiko loka mi bokiti wa ye Yesu ko ponto moko kusa lofita malanga onko leo kunde natikwe kelo fondo le minda loko zanza kumba kumianda esengo na biso toko mama na Yesu atako satana kubundisa biso zambe ye moko ako telema pe ako bune kolela na biso ako pangusa maina miso aleluya elonga na ngai na kombone na Yesu Papa, naya toni sami nesengo.
Ozalisa
Moza nzambe na bomo inanga ukotika lanzambe Moza nzambe na bomo inanga ukotika lanzambe Uswa direkshu ya bomo inanga ipe yonde mwinda ya banzela na leka Moza nzambe na bomo inanga ukotika lanzambe Nazali loko la masua yonde libongo esika na suka kapapa Moza nzambe na bomo inanga ukotika lanzambe Kombona Yesu, kombona elonga Kombona Yesu, kombona elonga Kombo ya mondeli banga oyo ekwe isaki goliate Kombona Yesu, kombona bikamwa Kombona Yesu, sukali na mono kokuleka mafuta ya nzoye Kombona Yesu, kombona elonga Bikisa mina libota nangai mobimba kombo Kombo na Yesu, kombo na bikamwa Yesu wa zanzambe Yesu wa zanzambe Masia nanga zanzambe Yesu wa zanzambe Azanzambe Batongina kwa milai babo ikonyata yango Kasi ndunda malala bawolo badia meko utasena yango Nanya kukani na yo Yesu yonde mokeli na nyoso kumama yawe Azango na mama Basala ba ordinateur ya lolenge na lolenge Kasi ata mokote kukani na moto ya moto Oh yeah.
mokili. Soki otiki ngai nakosuka wapi? Oyo simbi moko te akobotola ye. Lokola mwasi mosamalia. Lokola mwasi mosamalia. Tango akutanaki na yo, opesaki mayi na bomoi. Nape na ye pai na yo, pesa ngai mayi. Mayango kimya, mayango nguya, mayango bomo. Soki moto akutani na Yesu, soutiens ma vie, de moi-même je ne fais rien, de moi-même je ne vaux rien. Dans ce monde de pécheurs, je ne peux pas m'en sortir. Toi c'est ma force, et toi mon soutien. Sumo tolanda lisese anamane.
qui m'a dit que je suis un homme. Mais la tâche est là qui a été malgré ma mandat, je suis un homme. Tant que je suis un homme, je suis un homme. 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 Manadina yonde strokerie Musala simu hibi basheki alokuta Ata bati obo kondikati na sosiete Asina soba yaka koluka musala Oli masi okima na bango makango Mbongo asalare koma kape mubi mate na ndaku Okoma mungu ya milangwa Utanga na yesu apesa yobo muyo Luka delifonse oya solo Luka delifonse na yongo Luka delifonse Zika kusili samu mwana bange Sola, azala kana bango banga, sola, basali saba.
bakoma kosomba bakor pastoral ya kosomba bamosusu bamikomisa bango moko basali na nzambe baninga bamelchisedek bamelchisedek bakomi ebeleo basangi botosi na bayebayaki yesu ye na kunda ya lazar abaki kolongola libanga mpe asekwisi lazar apesi su mitindo bokata ye basinga bokangola ye na basinga oyo yesu ye moko mpe ntango akufaki basalaki eka ndenge moko na lazar kasi mbala wana nde nzambe moto asekwisaki ebongo yo bibelobi yesu azwaki esika na biso oza na esika ya yesu to ya lazar totelemeli baprofesi te nzambe alakisi yo nga mwasi na yo lazar alakisa mpe ngai kaka yo bandeko na ngai bibelobi tozala na tembe te na makambo na nzambe na ifo to disernaka ba esprit oke libanda yo tokoki kolakisa nde kati na yesu tangaka bible mpe toza na bitumba ya molimo fo ebaka yo yesu akongela biso mpe totelema na makonde yo motu okolaka ngoli okende kaka liboso na nyonso kosala non olobi ete genete nga nalati eza na bandeko na mesi yo osambeli mpona ozongisela ngai ekomi lisusu na kimona basakoli ya lokuta bakomi ebeleo basusu badelivrance ya kotindikaka bato na makasi bamirakle ya kofabrike keba basusu o delivrance lokola eli alalelaki mpona ya femme sinamite onga na yo mpe tosangisa misu na misu elongi lelo moloko na moloko ongwana Yahweh, mama, Yahweh, mama, Yahweh, mama, Yahweh, mama,
Shaddai Tokota na lola kope ma Mosiko li nabiso azana bomo e Kombo na iye mosho amasha Azali Azali na bomo Ei nzambi wanye Ya seko na seko Na motema na ngaye Na motema na ngaye Yawe mwenyende Kope malelo Sokina ilelo nazali kope ma Na bolingo na mwana Nangu ya na Yesu Na bolingo na ye Yawe Yesu alikinga Azali Azali na bomo Meisha bana wanye Ya seko na seko Na mote mana na ye Na mote mana nga
protection ndenge yo linge changer pe mangoma ndenge yo lingi yo kaba prophecy ndenge na ndenge sala nyonso motema ekotina yo kasi hoyebaka mobateli ya solo kaka nzambe aye profession eleki nyonso nde ya bible protection ya moto moninga bakopesa yo bikila te protection na yesu ezali sans condition soignaka mobikisi yeswe kokosana te etema na yo sangisa nde na losango soki olingi lobiko elikya epai na nkolo ayo lobiko eutaka na mbanga te maladi mosusu ebikaka na kisi na kombo na yesu na losango nde obiki zwa basi ya ndenge na ndenge ya molai to ya mokuse ya mwindo to pe oya pembe atanga to pe atanga te mwasi ya malamu autaki epai na nzambe mobali ya malamu autaki epai na nkolo aye yokanga aye oya malamu abangaka nzambe oye serebipaka bato ndenge olingi ata bajipe ya mikuse tika libumu nyonso libanda moko osambwisa nzoto na yo na boso bayeba libala eutaka epai na nzambe libala malamu nzambe nde apesaka molinga na ngai nzoto na yo ezali tempelo ya molimo ozali echantion te oyo bakoki kosomba na makasi yeba pesa nzoto valere oyo akomemaki mia na foye tosala mangomba ndenge tolinge toyemba na biso mpe ndenge tolingi ezali poke milimo ebongwana eyamba yesu kasi tosala yango na motema ya kowela te tozala mpe na bakompetitio ntero baninga po ete elevatio eutaka nde na yesu bakomparaison te kowelawela te eza mosala na nzambe pardon tokende malembe batomboli yo komona te koleki baninga calme emble colo moninga ndenge olinge likolo ya biloko oyo ya se esengo ezali epai na bakuraje batalelaka mwana nzambe moto oyo ozali konegije oyebi te nano ya kokoma lobi valera moto eza na nzambe valera moto epai na yesu oyapesaka lobiko oyapesaka misala oyapesaka konetwama yesu akumama ya biso esengo kaka na kati na liloba na ye mpe na kati na eglize mpe na mabina ya nkolo obineli yesu te okobine ya lisusu nani pepa mushwar na yo likolo libuta nyonso pepa yango ale shofe olelo lelo na kombo na yesu olelo lelo na kombo na yesu
mosa koli eli liboso na ba profete ya bala tango abelela kinzambe nzambe akitisaki moto na tango wana bato nyonso bakamwaki mpe bandimaki nzambe na eli balobaki ya solo nzambe na eli ye nde nzambe na bomoi tango nzambe akosalela yo na kartie mpe libota na yo bakokam bakondima nzambe oyo osambelaka ye nde nzambe na bomoi akosala lelo oyo asi asali ye kili mobimba peni na kangamaki monoko mpe ye ayokaki soni tango nzambe akokambola yo sango na yo ekokende mokili mobimba banguna na yo bakoyokisa masoni mpe bakokangama minoko akosala lelo oyo si asali ye ndima yo komona bikala epai na yesu asali. Consultation, y'a bamba. Opération, y'a bamba. Azali na bomoi, kombo na ye Jova jire. Ye apesaka na ye, na oyo nyonso basengaka ye. Na tiki na konanga, bamba te. Na ye na losambo, bamba te. Na pesaka badi, bamba te. Na sala kabaje, bamba te. Bona ye bisolisyo ya makambo, ezali ye sumasia.
Oh, secours,
bato tozwaki ba déception yo nzambe oyo asukolaka mitema ya bato oyo akonsolaka bato oyo apesaka kimia na mabota esika mayele na biso esuki ya yo eza kobanda kaka miso na biso etombaki mpona kotalela yo na nzambe mbote mingi na bino ba frère na ba sœur ba papa na nga na ba mama na nga ba ya na nga ba leki na nga po bolinga nga mingi nga pe na linga bino pe mingi na ebike boza komema nga toujours na mutema ya bino malgré moi ba temps ilika ki pele mais nga pe naza toujours komema bino koma nzambe apambola bino na makambo nyonso na pamboli nzambe parce que na musala oyo vraiment ezwaki biso ba temps ebele na makambo ebele vraiment po ani parce que to musala nzambe za toujours na ba komba na makambo ebele. D'ailleurs, naza mutu mona bandi koyemba nzambe na age à 4 ans mama na nga mutalakisa nga koyemba et puis ekoma na tamo bo pe na koli bon na 1991 nde nayaki koyamba lisu Yesu penza na komna yo comprendre pe na nzambe bien na bandi na koteya et puis koteya après naye kosala musique siko na 1996 nde nazonge lisiko musique Odonzenze, Frère Odonzenze, biska zali mbote mingi, mtalaksi biso beta sente, par la grâce de Dieu, na 2000, 99-2000, na yo sa la premier album, ou zoga Sosola Tango, ou bat mingi, vongo ba yebi yango. Sosola Tango tozali, na kamwe mingi, nenge abandi mi alelo, bo kese nezali te kati ya bana na nzambe na bapagano, bapagano na ba, bana na nzambe pe na ba, ata soki, Yeso zongi pele lote yeba ekeli wa pezali. C'était mon premier album on a salaka ngona lisungi na nzambe et puis nzamba la kate ayaki ko bimisa lisungu tu mususu na kombo ya Jacques Sitandangi. Frère Jacques na Suisse vraiment nzamba pa mbola yo na musala o vraiment ndenge sungaki et ke sala maleoba na nzambe bazongo oza deuxième album titre na moza Yoka o mingi boza nango Yoka mingi boza nango na bandako na bino et puis o non pe bazui yango te boko koluka yango pour ko s'en procurer nango Yoka. Ça c'est mon deuxième album o eza déjà sur les marchés et puis o yo to sala ba clip nango o yo bomoni wana na bandako na bino to kendaki tina ba kimpese na kati kuna na ba vamp pa to kei bo ba place ebele tuzo beta ba place musu to musu mo ba 5 km a pied tuzo kendera makolo pona lukaka ba site. Vraiment on a souffert pour nous sala au vraiment nzambe atika ebiso te nzambe masunga ebiso tina place musu na ba shit bozo mona na clip musu na kwei a peu près 3 fois na kwei mais place musu na ekuta au kwei ali susu et là qui pour la 3e fois dans un match choc na épaule li peka me buka na dona na kota e ma hôpital donc et vimba ki pena na sona kulu wana nzamba pambola AG Thérèse wa sunga nga na kota e ba radio pour le macamion so vraiment AG Thérèse nzamba pambola yo alors et ko vuma toza ko déplorer mingi puis passe na biso mingi vuma tozo mona msalo ezali kambo piraterie bana nzambe ba frère ba sœur bo sunga biso ko pardon makambo piraterie bible ezolo ba les salaires du péché c'est la mort mort o bino zo mona na ko kanza te ka eza mort ka ko kufa bo mort eza makambo ebele o koza tam sunde eza so kufa na o oye bakate. Mais yeba kango un jour et que Bible dit il y aura des salaires pour tes œuvres na makambo yo sala wana na Isaïe Bible zo batrebe ki il y aura des salaires pour tes œuvres yeba kango na ba œuvres nyo so yo sala ya ko pirater ba na nzambe ya ko nyoko la ba na nzambe piraterie frère nzamba okuta na yo mais continue ka ko sala mais yeba kango ko okuta yo na nzambe alors ba na nzambe bo soma biloko eza ba pirate ya ba pirate te
nzambe na biso aza pauvre te nzambe biso aza riche vraiment makambo ya piraterie tozo marteler sur yango vraiment en tout cas bosomba yango te parce que lo ezoboma biso mingi mpenza eza makambo ya piraterie oyo somba kasete oyo eza original sombe eloko eza ya bien nzambe na biso likolo apambola oyo nzambe apambola js ndangi nzambe apambola bato mo basutena ye mosala oyo nzambe apambola paster na nga paster josué mabanza ya la puissance de dieu atika nga te na bapriere bao mpe bandeki kosuteni biso de près ou de loin vraiment nalingi bino mingi nzambe apambola bino soki yesu nano azongi te nazoyakala te tokobeta na bino meme na basale nyonso toa toyemba na bino tokumisa nzambe boyamba baclip oyo na bandako na bino album eza na 11 titre na kati yoka banzembo wana ekopambola bomoi na yo mpe kofungela wa porte bino nayebi frè daniel nayebi ye malamu ayembaka kitoko papa na ngai lokola asalaka mosala na ye ya nzambe na malamu nyonso do nasepelaka na ye ya makasi do ezalaka esengo mingi ntango ayembelaka nzambe do biso nyonso tosepelaka na yango nga nayebaka nzembo oyembaka nga naza na nzambe oyo aleki banzambe nyonso kombo na ye emmanuele do nasepelaka na nzembo wana mina ta soki tozosala priere na losambo na ndako ya nzambe do nasepelaka na yango batia yango mpo ezalaka nde kitoko ayembaki yango kitoko mingi nzembo wana eza malamu mingi don akoba kaka na mosala na ye wana atika te mpo nzambe alobi te ayemba asepela ye alingaka aza kati na louange don nga mpe nalingaka louange yango nasepelaka na ye makasi makasi mpenza ya koleka oyebi ndenge nini ami na nga jason akosaleki na bango yangosetemana yaka letazwa tema na bango ya mona yaka sepela nga kasepela na yesu makasi ando moi deya na matebu aato na moni ye Est-ce que vous avez mon nom dans l'album de Binisa? Aza, c'est chrétien. Ce sera tango. Ma difficulté est à ébeller au moment où tu es dans un tournage. Surtout à Anakin. Ok, n'est-ce qu'on loue, attaque qu'on loue, tu es par exemple, n'est-ce qu'on boulevard ou soit pour vous filmer. Mais c'est tout un problème. Il faut passer dans un hôtel de ville, qu'on soit à Mikanda, bandeko, et ça, on est ébeller. Et puis, Babilo Moussou et Zali. Par exemple, quand il y a un peu de place, il y a un peu de clip, il y a un peu de balé. Et il y a un peu de salle, il y a un zambi. Mais tant que l'État a un peu de salle, ça nous coûte beaucoup d'argent. S'il vous plaît, bosso baba originaux. Bosso baba originaux, il y a un peu de place, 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 il y a un peu de place. Par exemple, pour nous tourner à Kinkole. Ah, c'est tout 500, un problème. 500 dollars. Et c'est un hôtel de ville, bon, on va Mukanda, bon, ça va bon, ébélé, bon, foot, bon, foot, il y a un portier, bon, foot à Bango. Autant que vous avez un service, bon, foot à Bande Koto, qui est un peu comme pour tourner, vous avez un peu de monde. Quand vous avez un par exemple, vous avez un Baba Congo. Tout ce qui est musique, vous avez un peu de monde. Et vous avez un transport, vous avez un peu de pardon, vous avez un originaux piraterie bande ko eza malamu te bato boza ko pirater yebaka yango une chose bi bezo balé bitain du méchant lui sera arraché yo méchant yo ozo nyo ko la ba nzambe na ko pirater yebaka nzamba okuta na yo bana nzambe bosomba biloko eza ya pirater te bosomba munya te bosomba biloko ko eza ba originaux pour que biso pe to se retrouver bo soutenir
dire biso bandeko ata okabeli ngai lokote ata opesi ngai bote mais somba ta bande omoi ntango yo osomba cassette na ngai original ntango yo osomba CD na ngai original yo moto osalaka piraterie yesu masiya akotela wana motema otika makambo wana nzamba pambola frère Jacques Sita ndangi vraiment o asungaki biso frère Jacques Sita nzamba pambola yo mpona mosala oyo tala frère Jacques a investir ebele na mbongo wana ape na besoin quand même abuka hein, a récupéré quand même mbongo na ye et puis biso pe na ope to investisaki neti ba transport kolonga bandati koki eta msuba boma koki eta msuba ba place bandeko eza musika tozo dépenser ebele vraiment na osepela bosomba vraiment ba cassette et puis nzambe vraiment apambola bino banzembo eza na kati ebele nazala nzambe oyaleki banzambe nyonso nzambe na ngai kombo na ye eloime ngai naza na nguya oyeleki banguya nyonso kombo na ye elshadai aleluya naosenga na bino bosomba vma bacassete banzembo eza na kati eza ebele eza vraiment ebele eza vraiment ebele liloba na ngai ya suka eza ke yesu kristo aza kozonga kala te to se prepare to yamba yesu kristo lokola nkolo mpe mobikisi na bomoi na biso koke tobikisama epuis album oyo bozwa yango baclip yango oyo ezobima ebimi deja boyamba yango partout bokei kosomba yango album yango oyo eza sur le marché affiche nango yango oyo vraiment nzambe apambola frère Jacques Sita apambola mama pepe apambola bato nyonso de près comme de loin oyo basutenai nga na mosala oyo vraiment nzambe apambola bino nabosani bino te vraiment nzambe akanisa bino na oyo nyonso bosali vma mpo na nga de près de loin banumero na ngai yango wana eza affiché na écran vraiment naza frère Bino, mon numéro 89 89 428 75 89 89 428 75, ou soit donc combien la courrier électronique, ou soit bien en email danielsosola@hotmail.com danielsosola@hotmail.com. Vraiment, ça va pas mou la bino na combo la Yesu. Bye. Yesu yoka losa Simbanga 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 Makusala Yesu yoka losa Simbanga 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 Eneli Yesu miyaba Yesu yoka losa Simbanga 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 tondisanga na molimo mosantu na yo pesa elanga bikamwa oyo bato bakokisala te oyo olobaki ete na bao nyonso bakoluka yo komomenisa nasengi molimo mosantu na yo mpe loboko na yo na bomananga omimonisaka na moto bana yo ezali nde mopanga monene oyekweyisaka satana mpe kokata minyololo nyonso yo nde osekwisaki Lazalo oyo asilaki kopola na liwa yo osalaka makambo ya somo Wake you.